bandeko balandi naye lelo mpona deuxième édition na biso ya magazine na Lingala. Magazine na biso kombo na yango de quoi souffre mon pays le Congo démocratique, quel remède. Nasalaki déjà na français na thème oyo ya 100% phénomène 100% na examen d'état. nazosala Lingala parce que eza monoko na biso mpona kopermettre bato ebele bayoka baoyo balobaka français te bayeba tozolobela nini. Émission na biso oyo elingi koloba mboka na biso ezobela maladi nini, boni tokomi na esika mboka ekomi wana mpona nini, tosala nini mpo mboka ezonga malamu etambola malamu, tobikisa yango na maladi oyo eza na yango. Biloko nyonso biso tozoya koloba awa eza toza koconsidere yango lokola maladi mpona mboka. Likambo oyo examen d'état 100% ekomi maladi mpona mboka. Ntango biso tozokola makambo wana ezalaki te. Mbala moko kaka tomoni makambo wana ekomi ekole na ekole bazobimisa 100%. Esali ke soki babote mwana akomi 5e 6e bazosala tu bana bakendela baekole oyo bazwaka ba 100% wana. Eza mabe te koluka mwana na azwa, eza mabe te ke ekole esala 100%. Mais problème toza nango eza nini, makambo yango ezosalema ndenge nini. Lelo oyo po baekole wana oyo esi eyebani ke bango bazwa kaka 100%, babundaka ezala kaka bongo, makambo nini basalaka mpo bazwa 100% wana. Bato ya baekole wana bakoma kwake gouvernement si apekisi makambo ya bamaki, bango basalaka maki ata na secret ata na katimini bana bango fo bakota maki ata une semaine. Mpo na kati ya maki wana nde basalaka babiloko oyo etindaka ke ekole na bango ebimaka 100%. Etape ya liboso esalemaka na niveau ya maki. Toyebi yango ndenge nini ntango biso moko na kati ya famille bana bakoti bazwi examen d'état, bana bayekola batala kuna na maki biloko bakolakisa biso tala boye. Déjà basolution ezalaki kala mais toyekoba makambo yango. Kuna na kati ya maki bekolo oyo mpo bazala sila 100% na bango bakamataka bato oyo baparticipaki na composition examen d'état. Bazwi mutu moko be mibale na bao baparticipaki kuna basarange na bango baye koencadre bango na kati ya maki. Donc kuna na kati ya maki bana na bango bazosala déjà questionnaire oyo kozala na examen d'état ya solo bango bazosala yango déjà kuna na kati ya maki. Eleki koloba ke tricherie ebandi déjà na niveau ya maki oyo baninga nyonso bakoya komona kaka na examen d'état bango déjà na niveau ya maki. Bato wana baparticipaki na composition bayeli bango biloko wana bana wana basali yango sous forme révision et tout ça, ce qui fait mokolo examen d'état mpona bango ezali kaka bazosala formalité base rappeler makambo oyo bayekolisaki bango na maki. Eza tricherie monene. Donc bapara mingi basepelaka wana mwana na nga azaki 80-70 yo moko moni ke mwana na yo azaki na mayele akozwa 70 te, mwana na yo azaki na mayele akozwa 80 te. Mais omoni ka mwana abimi na diplôme monene ndenge wana bapo ebele ndenge wana oyo aza komérite te, mais bosali kaka fete. Soki ba 6 étapes wana maki ekomi ere examen bakenda kosala examen d'état, baresponsable ekolo balobi na bana bosenga bapara chaque jour fo bozalaka na mbongo mpo mbongo wana kosalisa bino kuna. Bapesi bana instruction ke kuna na kati ya sale bokozala ekole na ekole il faut bokolaboraka entre bino, il faut bosunganaka entre bino. Soki moninga ayebi te bosunga ye parce que ekole na biso il faut ka tozwaka ba 100% na biso wana. Mais bakomi kuna na kati ya sale mbongo bana bayaki na yango basangisi yango bapesi yango surveillant. Siko surveillant batiaki wana po atala bana batriche te. Surveillant lokola bana bapesi ye mbongo, surveillant wana akamati mbongo wana ye atelemi siko na porte atalelaka bana libanda. Soki mutu moko alingi asinyele bana mutu azoya bana bakamati biloko nyonso baza kotriche babombi yango. Soki mutu wana aleki ayebisi bana bo bokoki kotravaille bana so bakontinue kotriche. Soki ka mutu mosusu aye surveillant alobi mutu azoya bana babombi yango, babombi babiloko na bango ya kotriche. Tala ndenge 100% eza kosalema.
mpe ezosalema boye avec encadrement ya baresponsable ya baekole parce que bango nde baencadre bana balandi basurveilla konégocie na basurveilla ke bana bakopesa quelque chose tika bana bakolabore boye tout ça. Donc ekole eyebi makambo nazoloba awa baekole wana eyebi makambo nazoloba awa. Donc bana na biso badiplome toza kozwa awa tosepeli mwana na ngai azwi 80 70 85 ezali biloko ya moyibi biloko ya kotriche eza point mwana mérité te yo kokama mwana na azaki mayele mingi te me abimi na examen d'etat point monene ndenge nini mpona makambo oyo eza soni mpona mboka mobimba soni mpona mboka yango na diplome na